Mbote na balandi ya tala lelo yo New 10 mbote na bino partout oyo bozotala biso na ngonga oyo na pesi mbote mingi pe matondo mingi na mama na biso Bela Dinganga mama Milan mama Umela Kaming te boutique na biso na bandal aizo fongwa makano ya donc kano ya suka mbote pe mingi na ye moko Julien Botalatala les boss Julien Botalatala papa na ngai ba mbote mingi na yo pe merci beaucoup na Daril oyo azozwanga derrière caméra na biso to moni Daril azawana et côté ya montage wana to moni Paru Esayo ba gros bisous na yo pe na mutumo musala malamu mutumo musala ebela yebi musala ya jete mbote lisusu peda makasi na vie na ngamoko balobi impresario Claude Ndombasi ya yo penda ba gros bisous mwa ya ngwana mbote mingi na yo balandi ya tala lelo yo New 10 na mama na biso Bela alobi no na lingi na yebisa na ba internet nyonso ba congolais diaspora bayeba source na bango siko totali to kobanda na source nini tobi tento to kende na Congo central o ezaki ex province ya Bas Congo na suite à découpage territorial komi Congo central to kina biso kaka na distance ya Katarat wana to moni bandeko na biso bandibu leo tozo be bandibu naloba mwa na pesa bandibu nyonso oyo bazolanda ngai mbote batata ba mama yeno akulukutulanda mbote zeno wana bokamu ngapi na yebia mpona sana kati ya mboka na bino voilà lelo tozolobela bandibu bauta wapi babala ndenge nini bapesa mbote na bango ndenge nini baliaka nini balingaka nini na balingaka pete nini bandibu bauti na mboka oyo na kati ya Angola bauti na kati ya Angola na Mbanda Nsudi mutu oyo amema bango ezali Kumu Lukangu donc koko ya bandibu le grand chef coutumier de Ndibu Kumu Lukangu nde mutu amema bandibu awa na kati ya Katarat pai oyo na vandi na kiti awa bozolanda ye mutu aya na bango Katarat e bandi wapi Katarat e bandi juste na pont ya Inkisi badjika na biso ba oyo boyaka ko dedouaner ba mituka na bino ba biloko na bino omonika ata bozokene matali soit boma bokomi na kisantu pont moko ezala ba benga ngo pont ya Inkisi Katarat e bandi wana ti na Songololo na frontière ya Angola nde bipai Katarat e suki nde bamboka oyo tukomona bandivu na biso bazana bamboka wana ya kati koko na biso un grand chef coutumier Kumu Lukangu tango ayina bandibu na kati ya Congo central alobaki akupanza bandibu azaki na susu bandibu akoma ebele ndenge lelo bazali mboka liboso bango bavandaki ezalaki na koma bavandi na koma bavandaki na bango pe bien atiki ndambu na koma ayekoya na mbinda kinanga bavandi na mbinda kinanga wana mboka mibale bavandi na mbinda kinanga bavandi pe malamu bazalaki na bango bien siko na bolingo wana abaki ta info apanza kaka baye kolonga wana na mbinda kinanga aye kokoma na bango na mboka oya kitoko ndembo ya batandu nde aye na bandibu wana na kati cher internaute bandibu bazalaki na baza batu moko bien tokoyeba ndeni ke oyo aza mundibu bandibu baza social baza très colérique ya mwana babenga bandibu arabe parce que soki mbeli na ye ebimi erozonga te avant ezokista kozokista ngo c'est te ke bitumba ntende soki yo totumbola mundibu akovanda na ye kimia azotala yo lokola ayebi te mais jour akosanza nde ezaka mabe yango tobenga bango arabe bandibu baza bato moko social baza bato moko cultivé balingi musala et surtout économe balingi économie makasi bomba bandibu bomba bandi babomba makasi siko soko kutela mundibu mona nzela okopesa ye mbote ndenge nini mundibu avopesa ye mbote il faut attirer attention na ye
nako mona ndenge nako vanda na moni na nga tantine na ngai botala tala na pesa mbote ndenge ni na bino il faut na tirer tantine na botala tala pour na pesa mbote loko ye aza mama no bana a mama donc na bengi loko a mama tango sutuka ndi na pesa mbote biso bandibu topesa mbote bongo siko soki o invité mundibu na ndaku na yo okoliesa ye nini bandibu baleka biloko ebele yo ozana fiancé na oya mundibu to yo pozana onga mobile na linga balanga za mundibu mena ebitenga azana na poto koto jutando ko yakuna na kina babokilo na ngai to kosuka ndenge nini mama ya mwana mama bela dinanga ifo umela mama langa bela umela potano ide o ya zui azola kisa yo ozana fiancé na yo ya mundibu soko ye awa na kini awa okolambela ye nini uswat soko ye ana kini abokilo pesio bilo soit mbonga wenze mama kende osali ya biso biloko to liya bike bandibu baliaka nini bandibu baliaka mbika baliaka madesu o ya pembe bandibu baliaka mataka bandibu baliaka pondu ya ngwangula pondu ngwangula balamba yango eza na soupe te tako tudarela moni pondu ngo kuna balambeli biso ya ngwangula misuka kuna tolia yango sima pondu ya ngwangula eza na soupe te balamba yango bakalingaka ngo donc eza kitoko mingi bandibu baliaka pe oyo babengi baliaka mbika bandibu baliaka madesu oyo ya pembe bandibu baza na kovi bandibu baza na wangila baza na mataka eza ba grenouille ya mai ba grenouille babimaka mingi na ba terrasse na bus o to bengi caniveau bandibu baza na pondu ya ngwangula na lobaki pondu wana eza kitoko mingi balamba yango sans soupe bandibu baliaka pe baliaka kwanga chesa bandibu baliaka kwanga o babengi na kombo ya tinga kwanga chesa seza lokola fufu eza kitoko makasi baza pe na kisumba baza na nkeka baza na mbisi ya mai baza na mbinzo baleka biloko ebele oyo totangeli bino sikoyo nakopesa bino sorte ya bandibu cher internaute bandibu na biso baza basorte ebele ndenge tomonaka baluba ya kananga bazali ya mbujimai bazali baswahili ya kisangani bazali baswahili ya katanga bazali sikoyo eza mpe ndenge mona bandibu na biso oyo nakoloba sorte na bango toke na boko ya cataracte parce qu'il y a deux boko moko eza na bas fleuve wana eza ya bandibu te sikoyo boko oyo ngazoloba eza boko ya cataracte toza na bandibu ya kimpese toza bandibu ya kwilungongo toza bandibu ya songololo sikoyo nalingi na expliquer bino baka onkodia impresario ozolanda vie na ngai onkodia eza nini kodia eza ba forme ebele ekozala na forme ya nzungu ekozala na forme ya sani ekozala na forme ya mbembe kodia eza pona kosunga famille libota eza pona kosunga libota yango kodia bomaka te eza pona kosunga libota soit bobota ebele soit ebotisa bino mbongo ebotisa mbongo ndenge nini ata otekaka nguba soki oza na kodi ya nguba na yo kotula te donc mbongo ozobota kaka ebele ata otekaka mai wana ata oteka mai no wana kodi ezali ezobotisela mbongo ebele boza na problème na mabota kodi ya wana ebotisaka yango mona bakongo eza pasi mpona bakongo babota te surtout oyo baza na kodia babotaka mingi parce que eza lokola richesse na bango bapesi bango balobaka mpungu eza nini mpungu eza instrument ya kobebisa mpungu eza instrument ya kobebisa ezala lokola président Ange Pinimoke azolinga mwasi alobi te nga na olinga mwasi oyo ndenge nini ake kosimbela ye kisi akangi yango bakanga na mpungu na fere pa yemba bakanga na mpungu donc mpungu eza instrument ya kobebisa toka peke balobaka bakongo baza na nkita eza nini kita lokola dare la tunenga lelo abi mais nkita na kode ezalaka ndenge moko te eza ndenge moko te nkita eza baponeaka mutu oyo akoki kozala na nkita baki kopona lokola asila bilonda mama yo nde moto ozwa nkita oyo ntango ozwi nkita wana okoboya te boza na ntango koboya te soki oboyi okokufa mpe bake coutume ezali coutume existe
to bosa na coutume te to zonga mingi na origine na biso soko boyi wana okokufa sot boko makobela famille boko makaka na ba problème na famille na bangala pe ezali bangala babenga ngo zebula kitandenge eza wana eza bapesa yango mobali to mwasi baponaka eza pona osunga famille osunga libota soki oboyi kosunga libota wana na problème nde ekoyela yo sekoyela makasi penza makasi sikoyo bande balandi ata lelo new 10 tokomi na place moko eza très important nabenga ngo très important pourquoi parce que place oyo mobali alingaka bala mwasi oza na fianso na oyo ya ndibu basengaka yeba bandibu basengaka nini bakongo bazala toujours na deux listes côté papa na côté mama Milito wanswaswa landa bien liste oyo ya bandibu ye oza na fiancé na yo ndibu papa bandibu basengaka nini bandibu bango moko babenga ngo na monoko na bango ya mboka luzolo lwa tata mwana donc liste ya mwana ya bango ya mwasi ya liboso complet ya papa toza na un peur ya chaussure cravate chemise machette 5 sachets à sucre. Bon, sucre, ça dépend de la famille. Bako singa 5 ou plus. Bako singa peu 2. Ça dépend de la famille. Toza na Dame Jeanne. De vin rouge. Voilà qui a mungwa. Donc, sac ya mungwa. Voilà qui a mungwa. Toza na yunga qui en vula. Yunga qui en vula. Eza manteau. 12 casiers ya bière, ça dépend de la famille. Nombre de casiers est dépendant de la famille, mais l'examen cité 5 sachets à sucre et c'est ça dépend de la famille. Tous on a bouteille ya whisky na biso Johnny Walker. Tous on a soso 5 paquets à café et 5 paquets de cigarettes. Donc ça dépend de la famille. Parce que la cigarette na bon nombre non quoi que ça a la liste nae toza na funda dianzitu donc funda dianzitu toza na funda dialongwa d'autres ça de selon famille bako senga montant balingi bako senga soit $500 soit $1000 soit $100 donc ça dépend ya famille voilà bandi buna kala bazaki ko bazaki na religion nini bazaki na bango ba catholique protestant donc bazaki catholique au sambela mingi na catholique tant kaka ba belge baye depuis kaka 1921 nde ba religion oyo c'est kobota bakimba bakomi bakimbangu pe valongo yokoya banzamba pungo yokoya donc ba religion ebele e kobota donc bandibu bakongo pe mingi ndenge koma bakongo mingi bakongo na bango batu ya kimbangu bakongo na bango batu ya pe valongo eza nyonso wana eutaki na kita balandi ya new 10 tala lelo yo siko tokolakisa bino mwasi o akufeli mobali na bandibu alelaka mobali na ndenge nini to akundaka mobali na ndenge nini mwasi o akufeli mobali soki akufi bakozwa mwasi wana avant na basi ope bakufila mibali donc ba fait mususu ba accompagner ye donc ba ko accompagner ye famille ya mwasi ba kosomela mobali dra ba kosoma na ntaba wana o bango basombaka bakoboma ye donc bakoboma jour o bakunda mobali na ye babomi ntaba wana famille ya mobali ya mwasi bakolamba bapesi famille ya mobali bakoloma biloko nyonso sauf biloko ya kati ya ntaba kwa surtout motema bapesaka yango famille mobali bali yango te bakopesa kaka noko ya mobali donc responsable ya mobali ni bakopesa ye biloko ya kati wana ya ntaba motema ntaba po alia yango après 40 jours nde mwasi akoki na ye kokota wenzi mais tant akokota wenzi il faut mbongo ne oye ye akokotela wenzi euta na famille ya mobali bako pese soit 3000 francs pour tout ça en kati mboka pese 3000 francs bako pese ata $10 donc ça dépend ya montant au bako pesa ye yango yandi akokotela wenze ndenge moko pe na mobali oyo akufeli mwasi bazwaka pe mobali wana
bakovandisa ye na ndako pendant 40 jours asomba kaka dra mobali asomba tabate asomba kaka dra na bikilakila kofuta nde après 40 jours abandi baactivité na ye bandeko ya tala lelo yo New 10 na kotangi na bino quelques braves hommes oya bandibu bayeba boyebi ke bandibu baza ba parolier munene bandibu balingi lisese makasi moko babenga ngo kinanga donc proverbe eza kinanga na mnona bangwa mboka tala lokola Félix Wazekwa mukwa bongo ye pe azali mundibu wa munene tozu son excellence Mukoko Samba ye kutumboka na eza na boko awa place to vandi ka subo kitibo na se bozu moto bokomi na mboka na ye paza mundibu munene toza na kachar na biso kabo abanda kolatela biso ba jeep boye ko bina biso ba jeep boye paza mundibu bandibu baza ebele mais to ko kabona boye te lokola baron baza bato masese donc lobaka moi lisese moko ntivan sao ni ko lobanze te pembeni ya ebale cela veut dire quoi tango komela masanga soit okoleka okoluko sima nzete avant katisa pont vraiment on s'appuyer na nzete po oleka donc mutu nyonso na vie assez important ko négligera mutu te lelo o négliger SP Mesu lelo oyo o négliger Vincent Bitiba lelo oyo yozo linga o négliger botalatala. En tout cas, yeba ke lobby ozana besoin na ye. Lobby okoluka ye, lobby okoluka osenga ta mai ata kopo ya mai omela. La pesi bino nyonso mbote mingi na lingi bino mingi. Balandi ya tala lelo New 10 tokomi na suka ya émission na biso oyo na bete bino lisolo ya bandibu. Na pesi merci mingi na balandi o bolandi biso partout dans le monde. Na pesi bino mbote mingi. Na pesi mama na biso babi mama yenzala esili. Mama ya chebiso pio atiso ba glaçon na motema donc motema ndeza boeza kimia makasi mama na biso bela dinganga mama umele ba solo kala mingi te boutique na bino ya munene fongwami donc sur 8 décembre na veni Mbavu wana boutique na biso pena Milan et umela et na pesi mbote makasi na équipe oyo ya accompagner kingai na bosse des caméramans de tous les temps de tous les jours babi mwindo ampese Daryl Lady Watesa mbote mingi na yo merci vraiment merci mingi et pourquoi pas à Paru et Sayo ba bisou na yo penza l'impresario na ozelat na ebi yo ya yo jamais rata et puis donc ngana obengo nani Maboko Bank na ebi ke na leli impresario Claude Ndombasi papa na nga umela l'homme atalaka na ngai okomi homme talaka na ngai pourquoi pas ami mawetu moi si kitoko yo ka ba beauté batika openza ba beauté boy ozaka yo moko vous êtes belle te ka yo moko et bon na tantine na biso botalatala pourquoi pas aussi un grand merci à Milton Wansanswa bipa ozali de gros bisous à toi oh lingi to lobela ekolo na yo oza posa ba information ekolo na yo numéro ezawana benga ngai Espérance Mesu na chance oh ba pesinga kota mama na biso bela les mère boss na kolobela ekolo na potala tuki sur les terrains toza la cataracte donc na Congo central l'émission boya pas de gros bisous à vous to bosanité maman na biso Elisa Peto monoko bank etangwa lobaka okemba moko western to kemba moko na monogram mama bambote na yo ya famille mobimba bambote na bino et bongo tobosani te vraiment tobosani te mama na biso bela bambote belé na yo mama moko en tout cas mama bolingo mama boye soki bozata 5 kutu 5 ebele de na ebite merci na yo penza bye to mona ni mbala sima